liwa nyonso ezala malamu to ya mabe tozalaka na souci nango. Mais ndeko ndenga kei oui et puis si trou d'abord numéro 1 na famille na propre. Atiki mwasi peut-être bana libota ndenge salaka douleur ne salaka kaka. Mais kokufa na ye ekamusa yo na ngate po nzela kolongwa na mukilika nzela liwa. Mais et perception libakute pe sande souci peut tirer pe leçon auto yaka un jour to longwaka ninge za na sima liwa. Point d'interrogation. To mona liwa mabe po to za ko to banga to okeni. Mais c'est pas OK yo mona reza ka frais. Pona mona baba kufa kendelo la to li felo. Tango yela ba tunando to so ba bisi ya ko to ke ndenge ni zonga bakani. Côté na za eza bien. Parce monde za quoi attendre to kenda. Muto za kana ba posa nya likoli kolonda za so moni we 5 kele posa nya mamoke ki ekimi. Mais si on avait collé cette tangane à Yombe, au pénal moment direct, na robimela wapi nzela distance mulai. OK bozo côté de couleur quand bando ka penda cabinet ngo kuna me koto déjà bendisa ba maseli boso ba yaka fayo. Parce que o kange beta kano bimando kinakoli, ou be keneka o tike ba document ebe ba ka kebeba, na tesa zo comprendre. Ba zanga tina na famille, lelo ba koma ko aider bato batanga na mona mutatanga ba doctorat. Masenga mutatanga te lipa likola mokate bete na poko. Ah, c'est un français pas bon, ça va casser les monnaies. S'il te plaît, tu peux me donner un peu, mon quartier. Salut fidèles internautes, bienvenue dans votre émission Plateau Libre sur www.saïtv. Un vrai site dans un vrai monde, un site qui n'est pas comme les autres. Où écoute à l'occulté, site comme Moko de mon boss André Sozino papa. André Sozino, il ou mon papa vraiment, donc merci de l'opportunité et puis la confiance au Pesaka moi nayo merci beaucoup les dauphins de la presse en ligne. Merci na platiner mon chana derrière la caméra mon ami perso les lobota la que tu y vraiment et puis à moto to message na na kati ya site na biso mena mitema ya kolela na mitema ya mawa. Lelo tobungisi artiste ya munene ya mboko na kombo ya Dadi Kitambala Susuki Ntumina mobile ya Lolendo ya bio molimo no kaka nzamba zwango pema na kimia vraiment donc na onyo so sala pona ba mourir tout ya théâtre congolais bravo l'artiste kandenge adage moke lo bara l'artiste ne meurt jamais to consommer toutefois ba œuvre oyo tikeli biso vraiment nzambe nde mutapesa ka nzambe moka zwaka ayebi le pourquoi je molimo ya Dadi oyo vraiment ce que ça qui va volonté na biso peut-être lingo qui était poto sambela ki to bundaki ya trop po ya Dadi azala kaka poto mesana bilengine mais nzambe abotoli et yango te empêcher biso to ya et pas ya pasteur John balobilité ya pété maté yande yango mote salaka moto à vivre plus longtemps pour ce ozo ka maté ya bien ozo respecter nzambe au monde que vie nao et que ça ba fleur puis au rumela ebele. Merci à l'équipe technique Mobimba, merci na Baibanga Jimmy Massasu Betera Masalanga Siko Potingele Evelyne Libota la mère des orphelins Balobi Kalate désormais la mida de la famille Evelyne Libota Florent Tingi Kolomobali ya boye bazu wapi donc oh boyete Florent Tingi Kolomobali ya boye bazu wapi et merci à toi Iguet le coquille depuis qu'il me paie c'est vraiment donc mon tournanga il est vraiment donc à la émission kitoko quoi et sans plus tarder déjà masanangai platine munchana ceux qui moi za fongolanga na solo a déjà na pasteur John tout mais un peu que ça la moi analyse par rapport à la disparition d'artistes congolais na biso. Bonjour pasteur John. Bonjour, merci beaucoup. Donc kitoko makasi vraiment merci de écouter sur les lots vraiment et sans makasi. Bon, nzamba zo lokumu nyonso.
Merci Pasteur John Zambazwa Lokumu, mais Pasteur Toyena nous tosolo la mokie na ebika yo linga no kota makambo ya bato te mais o izotala quand même ba congolais Dadi Kitambala ne plaît toto soit Pouloulou a kufi kalaming était pas même 2 mois. So avant Pouloulou il y a eu des artistes oh ba leki kana na mwata muka mukie ba kufi lelo isuto mona kama kala mingi ta Pouloulou otokene to moyi Dadi lisusu Pasteur John mais kana no ko beta ta ko solo la nano eza nini moto na Nzambe te bo wana eza eloko loba te liwa nyonso ezala malamu te ya mabe tozalaka na susi nango mais ndeko ndenga kei oui epesi trou d'abord numéro 1 na famille na ye propre atiki mwasi peut-être bana libota ndenge ezalaka douleur ne ezalaka kaka mais kokufa na ye ekamusa yo na nga te mpo nzela kolongwa na mokili ka nzela liwa bon moni kokende cimetière na logique efaki bampaka bakufaka 20 tolandaka age na age oyo anuni akei oyo ya ye mais songo tali mpe na cimetière yango nde tokendaka omona bapeti mosusu bakufa na baage mike oyo kutu yo nanga nayebi na kooloba te merci comment peti ya moke akende avasa motif ni lisumu me ekute akenda bapere mosusu babambiaka baumela awa kutu soki ndenge niti lelo baza mpo lokisaka ke wana eza makambo akolo mokili bon ntango lobi baartiste groupe nango bakende bakebake te eza nde ekuti moma wana na nzela na bango bakende mpo so otemi na porte cimetière chaque jour cimetière eyambaka bato biyamba ekoincide kaka na poule bakote artiste ebendi ndenge ezalaka kaka eza teke bango nde bakosukisa to bakobanda te ya un moment ere mo mpe erenyai kota bamusicien na kanti oyebaki musicien akeyeleka oyo akewaki donc c'est normal na mokili torapasaka na vice versa mais epesa biso libaku te epesa nde souci mpe totire mpe leson oyo toyaka un jour tolongwaka nini ezalaka na nsima liwa point d'interrogation tomona liwa mabe mpo toza koto tobangaka tokokende mais soki mpe okeye okomona re ezalaka vrai mpo namona bao bakufa akende lola to lifelo ntango ayelaka bato na ndoto so babisi yaya kote okei ndenge nini zonga alobaka nini kote naza eza bien tobangi liwa me ntango aki alobiki eza bien point d'interrogation aki alifelo to lola mais comment ntango ayaka na ndoto alobaka kote naza eza malamu nete sozo comprendre keba vice versa donc place wana eza stratégie o nzambe atia toyebi te soki okoti kula ndo koyeba nete so naoloba nini moto adiara makasi abangaka weseta te tonda bakabine banyebele libanda mission na ye kaka kima bato atika kote ekunde mpo akomaka membre ya famille mpo batiaka liboso na ye nete so comprendre oyo nalobi yango soko comprendre nga base donc monde eza kwata nde tokendaka moto azalaka na baposa nya likolo nde azalaka so amoni wesenkele posa nyama moko ekimi mais so nebe kola biso totangana ya yombe oyo mpena momana diare ekangi nakobimela wapi nzela distance molai oke bozokota do couleur kaka na ebanda oka mpenda kabine yango kuna mekoto deja bendisa bamasa liboso bayaka va yo okanga ebetaka nobima ndoki na koli oyebi okendeka otika badokima ebeba kaka ebeba nete so comprendre donc nakanti so comprendre chemo yango nayebi so tana lero soki eyindi kaka ere bongaka mpe bongi donc mokili eza ndenge wana yango moni tout est comme trigger que monde ndenge ezokende base à part ça la vie continue o totikali to taye keba masakei œuvre na tike kolongwa te mais keba place okende nde base nécessaire conseil na pesa yo kokende feti na lenge te prati veste sika tout non so une invitation to mutamemi yo ana projet okota kuna pozo accès sinon to comme manager na fait jabat o kama mutatrikwa koti na invitation mutaveste comme yenga neti muyibi o bozanga kuna nete sa comprendre makamna alo bawana base donc nyonso na mokili faut technique de guerre na kota na chemin kamba mo kiton mokili to senga te na bango chaque fois to pesa na ba faute te to lukande to ye ba place mabe za to bongisa po to s'en sortir to bima sain sauf c'est ça ko mokili a chabiso so za ko tuna ba via batu mokili nda pona batu musuba ya te tito ya seke to se pesa invitation na emoko après to na mokili ko ka mokili ka ti te pona privilège de kamoke pesa comme ça lokwa ya yobo baninga ba réussir te fungola g kilo mememaka na mutu moko tobetaki maboko mpo aza pomba me ndenge nyoko amaka ebimisaka maladi ke oyo basangani ebele basimbi ebimi pepele traché bakendaka nango ezaka mosika makasi koleka mutu moko tobetele maboko makomi na distance ya molai te soki na comprendre kopianga raison nini ndenge naloba ebele na bafamille balinga babonga bango moko sa bamisu babonga tokonta bango kaka bango bapesaka mpe na suka toyina su bango tolingela bango butu tobara bango or soko zuma fungola G
ata bakozana neti yo te petit na ngai yaka mwana tata mwasi yaka pisonne so bokomi 4 et 5 likambo wana famille na pesa opesa moko 1000 okita na 200 mpe bacontribuer perte ya famille ezobana te fo yango na vie tosalaka eloko tobetaka calcul un jour tokolongwa na mokili likambo nini nakangela baninga na ngai jeo bakoki kozwa mpe un jour tokotika yango kende na cimetière pourquoi tomba moto ya mbongo na ye mobola ezalaka na lolendo te kuna ye bakunde na mukala bilanga ye babetele en marbre discussion ezalaka te alors na mokili awa nde tokana makambo minene oyo no ngai na peya 4 ndako ndongo omoni ngai na bajipe ye kutu piakera koza na fina nga te awa mobola azalaka na para kokuta na parto te mpo fina eleka na se makasi na miso ya bato batyolaka mobola zonga kuna yo nini mais na cimetière tokomaka quartier moko koma lolendo ya moto asomba bandako 10 mokola kataka motema soki akotika na morgue ere abimaka komi mopeya ya ndako na ye mais asomba badi ndako ne tanto eza monene koleka side de fete oyo bakoluwe mais baketika na side de fete faut komi mopaya piakere azanga ntina azali kutu locataire soki akufi yo kutu so baluele ata side de fete ekomi ata consolation nazangaka place ya kolala mokolo ya liwa nanga baluele nga side de fete akomi na moto honneur balelinga na mwa bato ebembene ata bakende 4 personnes apamba na déclore mpo balokotaki na balabala yebaki aka kota bato nyonso est ce que piakere soki akufi to moto ya liboma soki akufi na azalaka na fulu bakontaka ye te to bakenda kolokota mpo bakende okunda bakenda otika kota bambwa paseke bembe ezanga ntina perte non vifo oyeba calcule soko obeti ozonga calcule keba moto aka moto totyolanaka pamba mpo na kodenige vie ya moto or motu moko tasenga azala mobola na condition vie okomela biso eya teke motu soki abimi piaka alingi aleka na nzela apiaka te effort na ye suki na place obini bokobomoi lokwa litio mais na moke na ye wana soki otala ezalaka na mwasi moko mpo akopesa respect na bana bakoresir na te so azo comprendre ke bana vi na calcule ya système de guerre ya on alobaka yo mpe moto ozana yo moto oye na mokili yo moko ozwa charge ya yo moko avolekisa mikandano mpa bato batalaka lokwa dossier ya kompani age nakomi nango avant nga mona azolekisa dossier na nga mpa ndeko yo tala nga mongo na tala challenge comment nakomi na age akotia mwasi matoi 15 babenda nga badidi loa na ba 5 nalelaka te soki eyindeli nga nakomi likambo osinganaki ngo kaka na mandotelesa badossier mpe bafamille nyonso ndire réunion matanga moninga na te so nazoloba nini noko yaya te soki oboyi perte boya engagement makambo mikolo soki oboyi perte boya engagement mais nazo biso vrai mais ke bapa engagement koyela ombongo engagement eyaka na mbongo soki okoti yango na système afasi b yokokota na engagement okende koluka mpo na kopimisa un frais bima mpo tia na poche simo okoma na responsabilité mosusu awa na RDC tokotaka mingi na baengagement so toluka mbongo très bien jeune garçon chez bango mokate nabi te balala nzala kokola ya kwata manqué les 4 pourvu que zoko kaja formation de base au père ça na mala razo futa na compagnie paye ça bien apusana akom na ja maturité ba 25 à 30 pe akoti na manka balongole bulote me ko pesi lingala salaire comme ya muke père pateno comme olemba na bo manzeto pona ko sabine bosi bokoli mwana bendana boko kenete po paye ki kaka boko kimela wapi botingama na ndako pona kolana kikuku me côté bagara lipe comme bino moko na te zo comprendre para kontra bino kana miss me côté kolese comme kaka so kozima safune na mbala pesa bino pa ko ya maka base na tina ko sabino bo yungana na te so comprendre schéma wana mama mikolo pera kotala bino ko neti banzoi bo keleki wapi base siko kita yo fozo tala ekeba responsabilité papa esuki na katikati ngamo na zo relève abengene na kikuku te me ngamo kona bo mabase ko zo challenge à vie oro kota na demi finale à kwata yimo ko na premier mi-temps si le lobby vote la deuxième mi-temps le engagement il y aura depuis premier mi-temps match bandika siffler engagement touche na carré opposition qui très bien obano sa carte jaune depuis premier mi-temps na bokomi na 20e minute té parce que kobuka ne comme na so bano ba périmètre muto abeti ko par location fait bimata ça moi ça cheze zemi carton jaune déjà na premier mi-temps peine ba 15e minute merci siko boko la na nini moi na faut transférer pa bande ko na yo moko koloye ya moni base belé ba 6e fidélité pa mi ba boko so na moi ça zo fingo tina ça pa moni apese motema pa na yo au côté na parler un au kanga lupangu chez bangote au transférer moi si na ça na fufo za ko kotonda to koti moi si boko mi deux dossiers na kati kene patata ba jango OK benge Veline libota la mère des bat ba bima ba victime baleke ba basi ba kabola biloko wana to leke ebele so na tia yo munene bango muke no saka routine sali jeu de passe système de jeu catégorie base 1
fona kabala na stratégie 1 au pesi mbongo te 2 oye na mwasi ko to chakise mito zala kite 3 côté effectif afufo yo moko tonda to baxi mwasi na yo sikoyo mbongo pesi te bakate ka rotira badi po babomba mwasi na kola tisu ke kozala wapi na pointe ndaka momina ngate ta foto chela biso tata ba jeune garçon wan mais libanda prêtre na masolo minano ndira ko kamena kati challenger moko 0 on a zo ba schéma mikolo tala bango batondi na ba quartier on ba yo moko zo ko en charge ya vie na ote mozo kotsa ba dossier musu abe na kati ya famille pourquoi na makapa ko saki mukile la ote okanga bandeko to pale ba chor combien ba jeune garçon ba kangi ba perdre ba kindokelo kuta poko mukolo ako ko engagement te mbonge uti poto ba tindi $100 oreta ta construire na pona lipa ndenga ko saki bana zo tama muke market to belete yo no bimi orge papa ya atinda ki pesa nga pe 30 nanga yo na wana bosaka ba bana comment ebete calculi pas comme poto sans appui akenda ki ndengeni yo kuta kende poto asoki ba engagement kilo teneti yo abundaki pa kendo ke simba na poto ndezo engagement ndazo sama ba geste pona papa lokwa ko esaki ngata na pesa ya mingi te na rembourser yo za awa nano bandi engagement ko lukali papa se ko bimate au côté de ça moi si na périmètre karafu fo muke zoka wana carton rouge na premier mi tabotali pante non équipe poni mani matite tala berere nete so comprendre GDG ndeko na oloba so comprendre nga base ndeto ko ina ba manka a to fandeli pays oroza ata courage équipe sur carton rouge nga so attaquer nazonga ka bar poto okang kitata na bar poto beta bako pa mikemke na quartier ko bomba mwana fufe kola rien otkam tamasolo nazo bano makama minene okomi manager ba ningo bokola na bango génération moko so bakisoma masanga ba melisa kayo yo bata mana si engagement moi so ba yeba mutuna makoloteka ape masobo so fenga ngapo na momia angala momia lifanta tala ba G na peso périmètre ngayo to koti ba dossier manka soko ndiminga na tola pete base na fungolo G ke ba na vie comment sengi de fait à valeur match comme deuxième mi-temps sengi de fait obi mo ça peut na choc quitter c'est peut-être so comprendre des chances mikolo ndo moni muto tu engagement na nyosa kabeli nzambe ah Seigneur osundolinga nzamba sundola yo ebela sata kinelo banda 2000 ti lelo ko to hôpital te yo ka sanga maladie na baninga yo kutato lié te 4 jours matin mais ça ka complet nous te sommes la loto comme na match à quartier vite sur le bato à entraînement a bombo tu wapi tonga tanela ko tipo ka to mimi moi banda suka ti suko bela kate siko alingo modele nini soki ndika nzambe penda anga ya famille nanga ya nangola foje okomokanga na bando nazo yebisa yo barere wana omona mutango akoma kotambola quartier so kutana ba piria zo beta masolo ba famille on dire ba yakani na nyongo est-ce que bota ma 4 5 6 ngambo so basundaki oma muke koki vinde to sala ka mutu mtabakisa un piste na famille to komandenga za ngamo ko neti ngana ko saka na pa na ngana bongisa mutu lokolo tata mwasi loboko mama leki ko bandalo awa ti na makolo ba shebiso na pale linzaka tato piri moko ba bomba ngana fufu mkola ngwa kotsa un piste pona ko malelo nete so comprendre GDG tout côté ba na dossier ba to bongisa yo mkolo ko bonga bando rembourser linzaka otie bima ke saka piri moko kabela ngalipa ma zo ma ne fiske loboko pe bima misapimi na tata mwasi bomba nga ema na kendaka congé tata mwasi eloko tata ma ne fiske tanga zo mwana ya subela ngana makolo akoti na compte libéré nete so comprendre o so dégager comme moko depuis ma colonie il faut ti okoma na mutu ale okomi libre parce que koti par la vie na yo moko nete so comprendre chez moi parce que yo moko nanu ndenge ba bombela o rembourser ta bouchon te kitoko nete so comprendre ti okola wana o rembourser ta moko bouchon te chez bino nanu papa no abota sana manka na yo a rembourser o 100 ozongisela ta DT mo critication père na yo père na bisa chore comment ta famille ça fort hein obi ke père linganga te aliona bo mwana te pona nini berer c'est ça obimisi papa chorna ki mukolo po moni fino kaka mdoko se famille kanganga ba orge to bima faut temps okosela rubita patali mabetala na var obisaki lokolo libanda yo nete so comprendre schéma technique de guerre via challenge mutacha mwasi zemi mais so ka fandel masola basa na Real Honduras en Espagne na batukutu basa na Real bakota sa di bongo te anga lo Real Polina kolia te non ça on doit arrêter azana charge moi sina ban orabo maranzo to pona ko luka fufa mone bimale sa moi si mone ke mobali malamu manka na pesa ba périmètre to koti si ba goy na vie to koseli gouvernement na l'état na ba no vrai Congo ba chor ba kanga subiso te biso mo to kota na mbulunga na ko pesa vie kaka pe to ko sa ba frenanga
Pasteur John, qu'on se le dise, malgré tout le baratoko, c'est l'État makambo, mais quelque part l'État pas à la base. L'État à la base, il est nga ko vivre na Congo, l'État n'a pas reconnaître l'État na carte électeur. Oh etikali ngana nga. N'était ça se comprendre. Ya alors na kufa nani, na kufa na tela. E mata te aux challenger. E mata te mafuso ko kite kufa, wa ko tika la tokei. C'est ça la vie. Ngoko tsamaka na makambe sana mutakasho rezono ko batalibanda te aussi la matama avant so koti kasho kota l'esprit kasho o sur maboko te na lipa kata kota maso na bango robima santé robima on appelle ce périmètre ko ya mukili ya nyongo to ndre basimi onde ba de otuna kya foya o ba cha ko cha biloko ba pesa limbongo te batuna musino munene ke na sani nani te kuta wane ba kuti atoke yo bishemate mutade fra critique biloko valia yo bishemate abong sa kuti amako ko za ki fo kuti za frère mageto kingai susika longa ne kifa libume tonda ta ko sumba dale na poko ma fou mais mi selonga no normal o yebi chema vite yo tama na kibaka bako ndem taki nyongwa yo to tamba na mikanda pasi na mapeko ndem mikanda le to talisi batunde ba edeyo oko pikwama na te so comprendre nga o eza challenge mais pasteur John dans mon arolinga olobali kamba challenge trop donc so mabeza na mboka to lobate tellement to ba challenger ko zala na kokota na dossier wana te e bebe ba te na zana parcours na te mutu lokola nga e bonga te no timbela ka ke bongi pombo na sombela ka fufu na mone ko kita so na sombaka 1000 fois ko na mone ko ko 1200 ba e na moni payer bongi mais na fanda na bando gouvernement na miso boni kona ke do kufa par rapport ba ba lia mbongo ba za bien ngana ke no kufela bango yani ngana za kwata na yabi yaya tanton bongo na zo coopérer na ngo utangola na zo pesa ba schéma kokota ba dossier makamusu na mutu no to bele soma sala paro nzamba tindiyo vio lingo lingate okosekama soko chola miteli pambole zate sala zo sala famille ba mono zoba me kokontaka na batute liambonga mutoke bimi na pasi ato lie biloko mabe nzamba ko pesa santé pour souffrir na musala vo 60 francs ke olia ba socio ko senga na miso bato ya matama te pour so pesa mko bando tonga yo risque lelo ba edenga tiwa banda ba edanga depuis 2007 ti lelo otuna te oya zwa wana asala kini na zo bongo ngate nde pesa ko mituna zara na souci akanda est-ce que comment mpaka faut ta na famille riche alors ko nous neza makama nzambe so mbona mtateli matama banga makasi nzamba yebiye ko chaka fa mutu qualité mutu muso azanga tina na miso bat mais so tali charge azana ngo ko leka batu babonga comment mutu azana bana belesa ra muke makolisi bana ke bana vie ko nous ne pesa mais n'importe qui te tanga batu banuna bamona na ke belé mais compter bango na quartier mu ya kotanga on appelle ce conseil qu'on sera vu na blaguité nzamba ko pimelo mbongo ma pesi longue vie okenda ta pays moko te ya monde à part qui ça so na pays okende te so ko voyager ba kongo na bandu nous pesa pembeni mais otala o commune ba âge moko ko titi ba 95 à 200 ans ça c'est ça 30 ans ça est 5 ans ça est 9 ans 95 ans 85 ans 98 ans koleka muto atambola monde atie na tourisme chambongo na banki makoma tena ba 60 ans ce qui fait sa grâce parce que biso to boye keloko wana or mapambolo nzamba pesa keleki bombengo ba chaka na banki nzamba ko pesa ngambongo mukie mais soko mwendenga bombinga na bana na ndako kikuku ezolekela bino koma bana muto ba finikaka musikiteri te mais bazana santé ma sécurité koma bana ba sombaka mafuta acheter mafuta bango pakola makasi ka mbila mais bana bazana teinture ndo ba pakola ba nivea n'était ça je comprends chemin na zo pesa comment ndako moi so balala ne toko mais soko tele bana mo bende bazaka na santé ndo ba lira ba so chaque jour or ba lela pondo bilanga ezanga musuni quartier ba pesa bango kombo et libalo pasi na misu na bino pasi mais kati na bango à l'aise chemin na pesi ba kenda pa hôpital malonga te bazanga docteur mais tala bango bino bana ba docteur bokenda ba poto chaque fois oh boy na tala bango ba million na banque so ba leki to banga ba prêtre bango mais tala bango na aja ko koksati na suka manka ba ko finga biso tina sana suka docteur bango na mapeka n'était ce comprendre toketika bango mfwa magangeli ngame na poka na chena na mapeka na ketike na cimetière yonaki mfwa na yoke kende et André Cézine nous passe ça merci nga numéro zaka 084 75 18 112 na pesi mbote na chérie nga Blandine passe ça gros bisous chérie je t'aime et le commissaire na pesi mbote ma bezate na pesi mbote na pesi mbote pe na yemo ko Willem Manona na Strasbourg au penda sa base à tout là peut centre penda formation makambutu avec ba régie du le cerveau sans oublier ba yale au kabasele donc il comprend ba Elodie Chimitaire ba Patrick la Villonnière donc il baza pende belé na ba divi donc il comprend de kaka na pesi mbote na mimia iko na Cape Town sans oublier Miguel Zola
Zino ça fait la double nationalité na pesi mbote na ndeko na ngai vers Zino papa na chona Ukraine donc na pesi mbote na boza ebele so na bien belé Coach Jusnovic batika yo yeso betika plus 44 74 24 02 54 37 wa mobimba tampote umela dada Mel parfum batika yo yepena ba parfum à grand détail livraison rapide so betika plus 33 75 39 030 94 wa mobimba donc à part sa base bino nyonso to la peto bolinganga na bike wapi tout base sans oublier ba fan club ya monde entier ko bandana kisasa wapi partout to la pété ya bino ya ngo STP kuna na bi ndala voyage za ngo to moni mukileza mukese makokeza wenze mwana na munene soke na mbonga muke ndiro zodinda mais soke na mbonga mnoko ntoko sa likolo tablo na se on dirait aigle wana chemin vie conseil na pression mutasaka na mbonga ebela lera mingi te po mbongo nezo kanga libumu yo kanzala bien mutamokate ndalera chaque fois tonda raté na tondi te mokate zo leso bilalia on comprend le chemin de base ya vie conseil na zo pesa oza période moko et kenge 2020 keba dépenser les mingi te tala raccourci sinon te aussi la dignité pam saka na vie kolana nde matin mezo bino zo beta mbatu yo so section na balingio te mingi bazo zelo kwa po batanga na sango na yo tuna bato babima pia katanga bakwera na bima sango na bango libanda ba piri bango na visa ngambongo batela dignité so za na mbongo te mukola ngoko ngaka famille moi sibaka na ndako ko fanda fanda mingi te ba bomelo libala pourtant kende ndako ya to zoli ate pour moi sina ko pato te ya o monsieur pleke koti makasi madame libéré bandeko no tu bazo ngano chebino kwa mi-temps ba pema na ba kende nangi sekanda ke panza na te ba bomali ba na ngapam conseil na pesio on a ba vérité à vie na vie et kenge ndako ba nebele balamba soso na luenge te sinon to ba solo bank ça va faire mais bino botonda te wana risque conseil na pesi yango wana o nyoso zimbote na été à comprendre na lingaka bino fort na tinda bino mbote ya koli wa komona kesa mukuse seke mbote na été so le ki munene dimine mbotango bien surtout ba mbote place bozanza mapambola talaka to la peut-être to zande to tondaka bas babisanga ça c'est église ngana biso na ça c'est église to kochango ticket likolo kwa na stade boyete alors oye na kiti mwazo nango bas oza challenge conseil na pesi na vie kopia via mutu fotité mutu mota lingaka passer comme là et simba te est-ce que so za pauvre comment biso za pauvre que fait le comment boni botai batu mabebo na ba passer au kabola bandim oya ba veste kita liboso bata tricot le makita si faut risquer tikanza mama batu nenga memela et bon on a séparé na mutu kufi pia ka pas memi fonyo so na mabele balela ka feka petit pas tikibana ya la muka so ka talibana souci obomba ki wapi po batu ba mone mais mutambongo balela ke likolo so balé muki batala ndi atiki mituka tokote eka ya eken ke bayo kwente yango moinga bana da no komema tuna tshebelo longia boko yeba do so talanga na mesha kolela po so beta ngamba tane be ozui na to ça so comprendre schéma wa zala matoi base. Merci beaucoup là c'est pasteur John vraiment donc to komina suka merci na bino nyonso ba fidèle abonné na biso ya Sai TV merci na ba internaute nyonso o balanda biso et ba fan tout ya pasteur John bo mesane awa po na Sai TV raté mes condoléances na famille artistique nyonso ndeto perdre ya dadi kitambala vraiment donc Moli Monepe Manakimia, merci à tous les Congolais, vraiment, et puis bah condoléances à Congolais, tout diaspora, nyonso, na ba message, et puis na ndenge bo s'impliquer na likamboya dadi et salibiso kitoko na elengi. Merci na yo mon boss André Sozino Ilunga Masananga Chiko Potingele, Jimmy Massasu, de Terra mon ami perso. Merci à toi Florentine Kausoko, la femme qui dit non. Merci na yo Huguette Loko qui depuis Kimpese, merci na bino nyonso Evelyne Libot à la mère des orphelins, charge à famille. Il y a eu raté vraiment. Restez toujours connectés, branchés dans ce site. Vous ne serez jamais déçus. Quand on est dans le baka, Masananga Platini Munjana, Oya Simba qui vraiment cadrage à image. Sotolo Baliloba Moko. Salarbiso o lingue de best mbango bambote na yo limusanga po toke luka ba masolo mususu tozongela sous pasteur John la semaine prochaine à suivre.